Nakimi te Julie, nakotika bilamba banikela nga. Yo yo depuis quand? Te. Yo ozokota nada na kati ya makambo yo nazotuna yo. Yo omoni makambo opesa nga kanda. Osala yango kuna na ndako. Telefone apesa bango mpenza somo. Yo mama makambo opesa nga kanda. Oyo butu eleka. Osaka boye mpo na nini? Eliki pika makolo te. Makolo Mobali apikaka makolo. Omona mama ozopesa Julie, traité attention. Eliki pika makolo eliki. Eliki umbaye. Eliki koye na makolo umbaye. Mama, mama, nde baza boye ekanga likambo na biso babetele yo butu mobimbo obi ebaokota mama wana makambo na biso Julie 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 nada pekisa ete tika tika oyo anniversaire na eza kamili oyo anniversaire na eza kamili Eriki Eriki mobali akembisaka makolo Eriki opiki makolo Julie tika tika wana basoso ya bonne année noel esi basali bango na evida tika ngai nakei kuna nakei kaka bamoma ngai tika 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 baboma ngai balembisi eriki zila alembisi eriki eriki akokata eriki atiboye lokola mwana mwasi mwana mwasi moto abatamaka eriki abatami boye ezili akobeta ye lokola mobali namoni natinda basoda. Ye moko moto abenga obi na ngai naotinda oyo unité naye kozwa unité bo kota na, na, na chambre na nga kota na chambre boofana mpe tunga bi o likwa unité nde ono basukola a nga nayi bon naa na nga na posa te me na misokola basukola na bilamba nde nalongoi bilamba apres yo koma obeta porte ona dayaki bolingo nga nazali na ide mabe nauti ekosukola na kopti mpa baninga namoni mai ebima nasukola deux fois. Ewa faible crédit yango eza ya combien oyo otiela yo? Est ce que oyebi avandaki apesi nga combien? 7000. Roger andako abiyaka ba 4000 nakutana moto ya 7000 esengo te esengo. Soni otuleka mwana aza kilo. Yaka mapati. Eh mama yaka mapati yaka yaka. Yo mapati yo. Nakoya na ngai kuna te mpo soki nayei kuna okoya koumba ngai obeta ngai te. Yaka. Eh, nakobeta yo te yaka. Yaka te. Obeto te mama yaka obeto te. Mama obeto te. Yaka te mama outi wapi? Julie kobeta te me kimisa ye cancer ka. Yakimisa ye cancer. Tika elimbisa ele. Moni. Asala eloko te. Bongo nde akimisa basi cancer. Ozoka yango mama obanga te. Nga nde zoba zoba na bino vraiment ozoseka. Tika yo outi wapi yango mapati yaka. Kaka mando otuta mama bato shi. Boni boye yo mpe namona yo wamfutanga mapati yaka te. Naomati nde tension. Naosala eloko te nanga nde tension emata mama. Bobamatisa tension bongo tension. Ekeba. Okozoka yo ningisa toke ningisa. Ningisaka. Kimisa cancer toke. Edasa bana mike babeto yango oye. Outi wapi yango? Mama kolembisa elongi boye te. Nga linga na nga boye te. Outi wapi? Outi boye oye boye. Outi boye oye boye mpo ke boye omata boye. Omata oloba na Tanzania. Ozokende wapi? Te naye yawa te. Nakoleka na ngai namoni pate oyo kuna. Oyo mokie. Oyo wana ya mpembe kuna. Oh, mama bova veni ezala mpe na veni nango eh, olekela yango ah. yawa nde na pote wana sikoyo nakota na ngai obuka mosapi mama obuka mosapi ozowanga na nini oyaki nde awa sikoyo okimeli nini nalobi nayaki na na mposa ya kokota omoni ozowangana mpo na nini omoni makambo yango nada mama na ndenge mabe te toabana nao toabana nao mama yebisa biso omoni nkombo obenganga ah, abengi yo nani abenganga papa mama obakisaka befaction likoya befaction abeti yo kobenga baluka kende kasi lokola owangani baluka kende ale baluka baluka bana mbangu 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 tala robe yango ezokomba veni mobimba nya ozala mwasi ya sentinelle te mama oyo mbangu lokola azofunga portail mokonda kakota obetaki obetaki Mama, soki okondo. Combien? Yo komo sala nga ba choix ba couleur. Olobi mabe makasi. Oh Chanel. Oh Vent. Okakoli. Naza na mposa saki oyo nasepeli nango. Kaka kola. Te nga nasepeli kaka na oyo. 15 eleka madame. Kaka 20. Ebongo mobali yango kutu na opona biloko azala nene eloko te mama nga moko nde na milatisaka nga moko nasala makambo nyonso nde omona mibali mosusu balata na bango bapantalon bana bango mibali te ebobolo ya pamba mama mosusu kobomba na balabala est-ce que na boyo osombela mama na boyo osombela ye na boyo osombela loba na nga makambo olingi oloba na nga pesa mbongo kasi mama 15 dollars ça va problème ete nga mona opesa comme ça comme ça nini bimisa nazopesa yango est-ce que na boyo opesa na boyo opesa mbongo est-ce que yosala miso bato okoka soni te loba na nga kasi loba makambo nini oyo nga oloba na nga mama yo kofanda na kati comme ça tosisa na ye boto loba na nga awa loba na nga ka est ce que mama nanga nasowa na transpire de attention yoka ngai yoka nga na nga moto monene malade ezala papa toluka place moko tofanda comme ça tosolola bien loba na nga ah na luka place te moyekokisanga soki na miso ya bato problème yango eza nini eza makambo na biso mibale eza makambo na biso mibale lo e ebe bana il faut batala biso banyama il faut batala biso kenzo nakobalolo na potopoto ondima nga te ore soko bouge sosaka mobali non luka place te naa na poso oloba yango oma tikende na otranspire taso ematanga loba Naa na besoin tokóma na kanda boye. Bino masimu oyo ata na nga na miso yango wana bana na bino bawumelaka te mpo aboleki makambo mabe lokutana baya kokutana mbala moko bobandi oyo baya bitu na akoswana te yako moko te bituma na bitu natala miso arungbabwe Voir nous appelle, très chers téléspectateurs, vous qui nous suivez de partout. Eh bien, je suis là, Jemima Ibé, les gros bébés de la presse congolaise. Eh bien, tous les plaisirs est pour moi de savoir que vous êtes nombreux à être branchés, scotchés sur votre chaîne GI Télévision. GI Télévision, GI Télévision, GI Télévision, GI Télévision, GI Télévision. GI Télévision. Merci de vous avoir très très nombreux. Hein. Donc merci parce que vous partagez, vous aimez et puis vous vous abonnez chaque jour dans nos chaînes. En tout cas, ça me fait énormément plaisir. Voilà. Oui. Oui, arrêtez. Mbote mama. Losako. Mama, JD azali? JD, JD. Ata Kenzo Eric. Rita. Rita ya Rita. Lita ndenge nini? Nga natuni JD. Kasi ngai nabengaka ye Rita. Tokangala masi de guerre. Moninga ya ba Edingbe, moninga ya ba bato oyo ba ba nani katela oyo mosusu wa nani wana. Eh. Oyo alaka monene wana. Tipizela. Moninga na bango na ndenge nini? Mba makambo oyo asalaka tata yo ali nani? Nga nde nakotuna yo yo nani? Mpo nga nayaka awa namonaka yo te mbala liboso naya. Nga naza papa leki ya Zidi. Sikoyo yo ali papa leki ya Zidi. Eh. Moto oyo avandisa mwana na yo na ndako oyo. Eza nango mpe eloko grave te oyo nalingaki tosolola na balabala. Souci na ngai eza te. Babiloko mosusu osalaka na miso ya nada na ye kitoko te. Na mobali na yo. Soki oza na besoin kobeta nga, beta no nga na chambre. Mais kobeta nga ta mwana omona ba biloko mwa bongo. Pe kobeta wana yo komobeta na bandenge wana bandaka na début toyaka bongo te. Ozomona ke eza kitoko te. Zana omoni makambo nyonso oloba na ngai eya lokola oloba na ngai jile monde obeta nga boye na kati ya ndako na chambre na osepela lisusu te sake banda no kobeta nga na balabala yoka bato batonda te bato na balabala oyo place tozali jili to na balabala toza pembeni na eglise ya mangemo place na priaka obosani jili yoka nano te bato baotala biso te jili bato baotala biso yoka yoka bima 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 so bimi te nozokisa mwa mwasa bato yo omemaka bima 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 apesanga te na bima nabi bima bima nabi bima nabi bima notanga ntina toi moi je natema mpenza na prince batutanga bien mpo bima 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 yoka nanu zela toke ensemble te jili abima na prince omoni na abima abima bima nga na bima nosepelisa bima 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 omeki bato bafandi place wana pesa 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 mama aopesa yo e Jili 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 Lokolo ndako oyo oyebi ye te. Nayiba ye te ndenge nini ntango nakoti awa natuni Jili apres natuni papa eh, Eric nayibi ye wana eza bokilo na ngai Eric. Bokilo na yo opisaka mbongo wapi? Mama maloba mabe boye ndenge nini mituna ebeli boye eh? Yo nani? Oh, natuni yo yo nani ozokamwa ngai boye likambo ezali likambo ya eh? te Jiri Jiri eh? moto na ye bavwandaka awa nani nada ayali te ngai mama ya eriki oza wapi nakoti na porte namoni yo te nakanisaki oza te na yango natuni Eh, silisa bien ngai naza awa nazosulula eh, nakuti muntu moko awa bino bosolanga na mbanda ngai oh, yo mpe ozalaka impoli makasi eh? Eh? Oh. Mama olobi yo mama ya Eric. Ngai mama ya Eric. Ah. Ça tombe bien. Ngai mpe nayaka kopesa mbongo epai na bino te mpo na libala. Donc mama ya Eric yeyo. Moyeba ngai mpe eyali te. Yango wana ngai na yo tolobi mpe ndenge moko ndenge moko te mpo ngai nali mama ya nkolo ndako oyo. Mais talaka ngai ozoloba tosololaka ozoloba na ngai talaka ngai yo ozotala mopanzi mama yo ozotala mopanzi mpo nini natala te mpo na nini mais tala moto ozosolola na ye na yo lokola mwana na yo atiyaka ngai kaka ale yo mpe lisusu papa aleki oyo otiya ngai kaka ndenge wana te ayebisaki yo te atiki moto awa kaka na ndenge nini eh? mama kaka na profite yango mona yo nani nga kombo na ngai papa wata maluba papa wata maluba naza mokongo akabeyaka mwanga eh, yo mokongo ngai mongo mwango oyo ya 100 pourcent mpenza oyo ayebi kolamba nkwanga oyo ya ntuka oyoki na profite na ngai mpo bayali te na azili na mobali na ye bayali te kasi ngai nayaki awa bango bakei batiki ngai na ndako papa soki papa maluba soki wata wana olobi wana papa wata maluba wata maluba bongo yo kombo mpe kutu nayebi te tozosolola me yo oyebi ya nga ya yo nayebi te yo nani kombo na ngai oyo ya bozonese epati oyo ya, ya mpaka ndenge nakoma boye melanga melanga ma melanga papa nafanda nanu na yo lokola nafandi na na asili yo na ngai me na mosika mpo nayebisa yo makambo na nango yo te mwana na yo ya mwasi te nateya ye nini asali nini te yo te ye te mpo lokola asalaka to na nko lokola babala ye te baya kobala ye noki Yo omona wapi na kati ya mokili oyo to na mboka oyo ya Kisasa mwasi atutaka mobali? Hmm. Mwasi akobeta mobali, abeti abeti mobali mpe abuki ye lokolo, abuki ye imbanga, abuki ye loboko. Yo esi eyela yo? Ekobanda nanu ndenge nini mwasi abeta ngai mobali? Ngai boye nini nali mwasi boye mpe nakamati yo tata, nabeti yo, nabeti yo mpe nabuki yo loboko. Wana ngai nde nakoboma yo. Ah, koboma ngai longolaka na motima na yo oh, soki yo oza mwasi okende kobeta mobali eza impossible meme bible elobeli epekisa makambo wana sikoyo eloko oyo mwana na yo ya mwasi asalaka yango wana ali na resipe na mobali na ye te Abeta mobali, abeta, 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 azwa mobali abaki ye, azwa mobali apesi ye punition. Eriki ndenge ali awa, ali na liloba moko te epai na mono na yo Zili. Yango wana nabengaka ye Sama Yekiane, nabengaka ye Tikomba, nabengaka ye Tipi Gerard, Kangala Masita Gere. Mama, merci. Mpo abangaka na na ngai, ngai Merci, te. mama. Abetaka na ngai oyo, okomona ngai oyo. Asimbaka yo na nzoto. Papa, oyebi soki ayaki te. Mama, To ala ngai na yo ikoki. na terrain mosusu. Me ngai nazongisi biloko yo mwana na yo mwasi asalaka na nzoto na yo. Mama, Mpo ndenge mama, namoni yo tonkunda, awa, tonkunda. makolo na yo wana ekopike na bitumba te, Kobimisa maloba nakobeta ebele ya yo mabe. Te, mpenza. mama, zongisa nanu maloba wana ozoloba. Yoki, Omoni- mpo na kana wana. Oh, toyokane, mama. Omoni ntango ozoloba maloba oyo ebimisi mpo na Zili oyo esalaka na ndako awa. Mwasi alambaka te, mwasi kobima kobima, azwa mama mobimbo ya mobali ya pede. Mpo mama ye ayali mpenza pede oyo ya mama ya mama mpenza. Atia ye na ndako ti. Jili. Badirisaka kenjo, kenjo akoloba te. Mono na ngai alobaka lisusu te. Eloko oyo kosala ngai mpasi mpo mono na ngai tai wana ali na yango na makambo oyo. Kenjo na ngai akokufa kotikala moto ya pamba. Likolo ya mono na yo. Mama kolela ebeli te. Eh? Makambo Jili asalaka na mobali yango oyo. Papa. Mama. Papa Maroba. Omoni ngai nalobi na yo naza mokongo akabeyaka mwanga. Naza tata ya zoba te. Jili banda bomwana ni ye ntango tozozala ni ye, nazo pe-, nga moto natangisi ye, nasali nyonso mpo lelo Jili akoma Ye moto papa te na na ye kolo wana. akufa. Papa na ye akufa, nga moto Atikala na yo. Nga moto Yo bokola nabokoli ye ye. malamu te, papa. Mama, nabukula Po Jili. mwana oyo babokoli malamu mpenza te. Bafandisi ye na kasi mpenza batangisi ye. Akosala eloko wana azali Mama, asala nalobi te. na yo, ngai nabukuli Jili na ndenge ya mabi te. Natalisa ye nzela ya Nzambe. Bon, mama, moi tokanga ngonga eza te, naza na makambo ebele ya kosala. Ngai nazokenda. Soki moi ye kozala, po bango mpe bakolo ndako tokuti bango te. Soki moi ye kozala, tokanda nzela moko, tosolola na nzela nzela, napeso adresse ya ndako. Soki likambo ezali, oye na ndako, tofanda tosolola, madame. Yo koloba likambo wana te. Papa, yo koloba makambo wana te, maloba pardon, nabondeli yo. Yo koyebisa Jili te, po soki oyebisi ye papa, ngai nakoya lisusu awa te. Akobeta Eriki boye ti, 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 neti aboma ye. Mama, akosala eloko moko te. Il faut nalobela Jili. Mobali aza mobali, ye aza mwasi, il faut azala na soumise avec pa ya mobali. Ngai na yo tokutana kaka esika tokobanda kokutana wana, topima na biso. Tosolola libanda na peso adresse ya ndako. Te, koloba te, pardon. Nakoluba. Kofinga te po Jemima Ibele alobi, hein, awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai.